Tokoka kozongisaka matondi na Nkolo mpo na oyo bolingo nyonso alakisi biso mpe oyo tozwi epai na ye mpe apesi biso ngolu tokoka kondima lokola likomi elobi. Tokoka kondima oyo ya ndambu te, kasi tondima na motema na biso mobimba. Nazali kokanisa ete lelo tokozala na mwa mokuse na koteya na biso wana kotalelaka likanisi oyo tokozwa na Proverbe chapitre 4 mpo ete wana nde tobandaki. Awa ezali wana kolakisaka biso nzela oyo tozali kolanda oyo ezali kopela. Kotalelaka Proverbe chapitre 4 na verset 18 ezali likomi oyo eyebami mingi kati na biso nyonso. Na Proverbe 4 na verset 18, kasi nzela ya bato na sembo ezali kotambola lokola oyo moi ezali kobima moke na ntongo mpe ezali koya makasi ti na katikati na mokolo. Oyo ezali liloba moko na bule. Oyo ezali nzela na bato na sembo, nzela na bato oyo bazali banetolami na miso na Nzambe. Bango bazwami bazwi ngolu epai na Nzambe, ezali lokola pole oyo ezali komata kouta ntongo oyo mpe ezali kofulisaka ti koya monene. Mpe kokanisaka likanisi oyo ezali na 23 mpe na verset 22, mpe tokotanga yango nyonso na Proverbe 4 na verset 22, mpo nete yango ezali bomoi mpo na baoyo bazali kokutana yango, mpe ezali lobiko ya nzoto na bango. Mpe nsima likebisi ezali awa elobi ete batela motema na yo koleka makambo nyonso, mpo na ete ezali nde kouta kati na yango bomoi na yo nde ezali kobika. Biso tokoki kobatela yango ndenge nini? Nzambe ebongi ete apesa biso ngolu nde na ntina na yango. Nzambe akopesa biso ngolu na ye mpo na ete kotika ete kati na motema na biso eloko moko ya mabe ekoka kokota te na ntina ete emema biso na libebi. Kasi lokoma likomi elobi ete esengo na bato bazali na motema peto mpo na ete bakomona Nzambe. Kotangelaka Matthieu 5 na verset 10. Tika ete Nzambe apesa biso ete tokoka kozala na motema moko ya malamu na nzela na ngolu na ye. Motema moko ezali kondima liloba na ye mpe elingi oyo etondi na baposa moko ya bule, etondi na kondima mpe bolingo. Motema moko ezali kokumisa Nzambe katikati na kondima. Mpe tozali kokoba na Proverbe 4 na verset 24. Longola mosika na yo oyo ezali lokuta, mpe lokuta mpe ezala mosika na mbebo na yo. Na verset 25, wana miso na yo ekotala liboso, mpe wana matambe ya miso na yo ekomona pole. Na verset 26, tika ete matambe na yo elanda nzela oyo ezali obe kokende liboso mpe banzela no nyonso ebongisama. Tika ete Nzambe apesa biso yango, alakisa biso nzela oyo oyo ezali sembo, oyo ezali na libaku te, o nzela oyo tokotambola na ye elongo, nzela oyo ezali kokende be liboso mpe babongisi yango eza na libaku te. Apesa ngai mpe apesa biso nyonso. Na verset 27, kokende te na libanda na yango to na loboko ya mwasi to ya moboko ya kimisa makolo na yo mosika na mabe. Tika ete Nzambe apesa biso ngolu mpo na ntina na yango. Tokende sasa epi na mosakoli Ezayi 57 mpe kuna liloba moko oyo ya malamu ezali oyo ekokani na likanisi oyo totangi. Ezayi 57 kotalelaka verset 14. Ezayi 57 na verset 14. Mpe nde ye, Nkolo na biso, akopesa mobeko, mpe alobi ete, Bongisa, bongisa nzela oyo, bongisa nzela. Bolonga mabaku nyonso na nzela oyo ya libota na ngai, mpo nete ezali obe ndenge wana. Nzambe oyo avandi na esika ya mosika azali, alobi. Mpe oyo azali kovanda na tika na bisika na oyo ezali molai mpe. mpe nkombo na ezali bule. Navandi na bisika ya milai mpe esika oyo ya bule mpe epai bato bazali na mitema oyo ebukani mpe bazali kolelalela. Natindi ete ngai nakoka kotelemisa mitema oyo ya bato oyo ebukani mpe nakoka kosala kopesa ngolu na oyo mitema oyo ebukani. Tika ete Nkolo apesa biso yango na moko moko na biso na ntango oyo. Ye ayebi eloko nini toza na yango mposa, mpe ye azali na makoki ya kopesa biso yango mpe tokoka kosalela yango. Ye ayebi eloko nini toza yango na bosenga, mpe ye akopesa biso yango, mpe akotelemisa mitema na biso, mitema ya bato ebukani mpe oyo ezali kolela. Na verse 16, mpo na ngai nakotelema seko na seko te kozala na kanda mpo na ntango nyonso, soki te molimo nyonso tu ekokwea liboso na ngai mpe kotalelaka milimo ngai moko nakeli. Na verset 17, ezali na ntina oyo ye moko atamboli mabe nde ngai natomboki mpe ngai napesi etumbu mpe nasilikaki, wana ngai nabombamaki na kanda na ngai, wana ye azalaki kokende kotambolaka na bomakasi nyonso banzela oyo ye moko asali. Liloba oyo ebeti nga motema mingi. Nzambe asilikelaki libota na ye ntango bango balandi banzela oyo bango moko nde basali. Nzambe asi alakisaki mpe abongisaki nzela moko mpo na libota na ye. Ezali kaka nde na nzela wana oyo Nzambe asali, na nzela ya kondima mpe na botosi, mpe wana nde lipamboli na Nzambe ekoki kovanda likolo na biso. Amen. Ata bana na Nzambe bazali koluka komemaka banzela na bango moko, bango bakoki ko kotalela lipamboli na Nzambe te na nzela wana. Ezali kaka na nzela oyo na Nzambe. Boye nzela yango ezalaka kaka moko. Ezali kaka esika wana Nzambe akoki kopesa biso mapamboli na ye. Balobi ete bango bazalaki bato ya motomboki. Bango bazalaki kolanda na makasi nyonso banzela oyo bango moko basalaki. Kasi Nzambe na mawa na ye, ye mpe atikaki bango te. Yango nde eleki malamu. Ngai nazali te na kotala bato oyo bato bazali kobangisa bato, kasi ngai azali kati na bato oyo bazali koluka ete na nzela na ngolu na Nzambe babimisa na oyo ezali nyonso tu kobanga, mpe ete bato bakoka kokɔta na oyo na solo. Nalingi koloba ete ete ntango kolanda nzela oyo biso moko tosali totika yango, kasi ekomi ntango oyo na ngolu na Nzambe biso tososoli nzela na Nzambe na ntango oyo ebongi na biso tokoka kotya matambe na biso kotalelaka mposa na biso mei. Wana ezali nzela na kimia, mpe biso totambola na nzela oyo Nzambe abongiseli biso. Bokoki koloba amen na ntina na yango, amen. Mpe ezali obe lolenge wana. Kasi na liloba nyonso mibale elobeni epesameli biso, ndenge tozalaki kobika kala mpe na ndenge tozali kobika sika. Moko te moyini akoka kokosa ye mpe aloba na ye nzela mwa moke. Soki ozali kozala nzela ya yo moko to tozali kolanda nzela ya Nzambe, wana oyeba ete lokola ete Nzambe azali solo, ye abimisi biso na banzela oyo nyonso to ya biso moko, na ba oyo ezali binzambi-nzambi, ndenge ya kokanisa na bato. Na lolenge moko mpe, ye nde amonisi biso oyo ezali ya motuya na ntango na biso. Mpe ezali lolenge moko, ye mpe alakisi biso nzela na ye na nzela na ngolu, na lolenge moko na oyo ezali sembo, biso tokoka kolanda yango. Ezali nzela na ngai te to ya yo te, ezali nzela na Nzambe na libota na ye, na kokokana na liloba ne na ntango oyo. Ngai azali na elikya ete yango ezali kokota vraimen na katikati na biso, mpe yango ekomi emoniseli kati na mitema na biso. Mpona ete ekomaka ntango mosusu ete moyini na kokosaka na ye nyonso, Mpe na mayele na ye mabe akozwa makomi na makomi na Bible mpo na kobulingisa motu ya bana na Nzambe. Kasi soki tozali kolanda banzela na biso nyonso, banzela na biso, yeba ete yango esuki ntango biso tozwi matambe na biso totie na banzela na Nzambe, mpe biso tokolanda kaka nzela wana tii na suka na nzela na ngolu na ye. Kotalelaka Esaïe 57, kotalelaka su na verset 19 tii na 21, ekomami awa lisusu ete bokoki kotanga lisusu na verset 18. Na verset 18, ngai namoni malamu banzela na ye, nde ngai nakobikisa ye, ngai moko nakokamba ye, mpe ngai nakopesa ye na ye na baoyo nyonso bazali kobikisama. Oyo ezali consolation mpo na kozongisela bango lisusu mpe kotia ete kimia ezala katikati mpo na mbuma ya mbebo na bango, kimia mpo na baoyo baza mosika mpe kimia oyo bazali na pembeni, mpe ngai nakobikisa bango. Amen. Oyo nde ezali makambo Nzambe alingi mpe asali yango, ete kimia ezala na baoyo bazali mosika mpe kimia na oyo bazali pembeni. Na wana nalingi kotanga mokanda na Ephésiens na chapitre 2. Ephésiens chapitre 2. Mpe yango ezali kotambola nzela moko na awa Paul azali kolakisa biso ete ete na kondima na kala na kondima na sika eza na boyokani. Ephésiens chapitre 2 na kotalelaka verset 13. Kasi sasaipi kati na Yesu Kristo, bino baoyo bozalaki mosika na ntango na kala, bino bokomi pembeni na nzela ya makila na Kristo. Bomoni yango? Mosakoli Ezaya alobaki ete kimia ezali na oyo bazali pembeni mpe kimia na bato bazali na mosika. Biso awa tomoni likomi yango kokokisama na kondima na sika na verset 13. Kasi sasaipi kati na Yesu Kristo, bino oyo bozalaki na ntango wana bozalaki mosika, kasi sasaipi bozongisi bino, Nzambe abengaki bino pembeni na ye na nzela ya makila na Kristo. Na verset 14, mpo ete ye azali kimia na biso, ye nde kotalelaka bato mibale asali kaka moko, mpe ye abukaki oyo ezali londelo ya lopango ezali koyina, eza kopesa biso ete tokoza na koyina na ye, mpe ye anyataki yango na likabo oyo ya nzoto na ye, oyo ezali mobeko, oyo mobeko na mitindani na ye nyonso na oyo nyonso bakomi na yango, na ntina ete bakoka kosala na katikati na ye motu moko oyo ya sika mpe kozongisa biso kati na kondima. Tokoba na baverse mibale oyo elandani to misato. Na verse 16, mpe ya kozongisa bango na koyokana na nzoto moko na Nzambe na nzela ya ekulusu, wana ye azali kobuka na nzela na ye oyo ezalaki kokabola biso. Verse 17, ye ayaki mpe atatolaki lokola sango malamu kimia na baoyo bozalaki mosika mpe lisusu na baoyo bazalaki pembeni. Mpo na ngai ezali eloko moko oyo ezali ya motuya, ezali ya motuya mingi. Ntango nazali komona likambo moko, ezala na ancien to na kondima na kala to na kondima na sika, kuna ezalaki lisakoli, awa nde ezalaki kokokisama ya lisakoli. Motema na ngai ezali kosepela, mpe mpo na ngai yango elobi mingi. Toutes les prédictions de l'Ancien Testament se sont réalisées. Oyo nyonso bilaka ya ntango na kala yango ekokisamaki. Kimia na oyo bazalaki pembeni ezalaki libota na Israele, mpe kimia na baoyo bazalaki mosika ezalaki mabota nyonso, minoko nyonso, bikolo nyonso kati na Kristo. Baoyo nyonso tu accepteraient la bakondima grâce et ngolu le salut mpe ont lobiko, été bango unis. nyonso tu basanganaki. Ceux qui étaient Baoyo éloignés et bazalaki ceux qui mosika étaient na proches baoyo ont été bazalaki pembeni, transformés bango en nyonso un homme babongwanaki nouveau na qui moto moko oyo ya procure sika, la oyo paix. azali kopesa kimia. Un compositeur de cantique écrit: Ndeko Quand moko la akomaka paix avec banzembo Dieu alobi ete soki transperce kimia mon na âme, Nzambe ezali kokota quand je lis kokatisa ici motema na ngai. le mot bonne nouvelle Ntango ngai nazali écrit dans le kotanga verset sango 17, malamu il est donc lokola ekomami venu na verset et 17, a annoncé yayaki mpe comme bonne atatolaki nouvelle lokola oyo ezali sango la malamu paix kimia à vous na qui bino étiez oyo bozalaki loin, qui mosika, étiez loin, oyo bino ainsi qu'à bozalaki ceux mosika qui mpe na étaient baoyo proches. bazalaki pembeni. Depuis un instant, depuis quelques instants ou depuis quelques heures, Wana cette kotalelaka parole a ntango pris une moko toute nouvelle signification pour moi à kala l'hôtel mingi à te, Manila. liloba oyo ezwaki motuya na Je ngai suis ntango nazalaki à kuna na hotel na Malila. Ngai wana les nazalaki Américains komata avec na moi dans le même ascenseur ascenseur. mpe baaméricain bazalaki na ngai katikati Ils na ont ascenseur oyo, discuté mpe wana un tobandaki peu kosolola, tobandaki entre eux kosolola. D'abord et babandaki le mot réveil a été kodiskute prononcé. kati na bango mpe basololaki na Et comme ntina le oyo mot ezali réveil a nkombo été prononcé, kolamuka j'ai réveil. automatiquement dû Mpe ntango bango intervenir et j'ai batangaki demandé: nkombo wana, ngai est-ce mbango que nakotaki vous makambo le wana, nalobi disiez ete bino juste bozali koloba yango pour mpona plaisanter kaka ou est-ce que kosepela vous parliez kosakana vraiment du to réveil bozali que Dieu kosolola doit vraiment na accorder? ntina oyo ya Et l'un komonisa d'eux a mo Nzambe répondu: Nous akosala. parlons vraiment d'un réveil que Dieu doit Moko na bango accorder. alobi ete biso Nous venons kosolola na des ntina États-Unis, kolamuka nous oyo sommes moto oyo missionnaires aux Nzambe Philippines. akosala. Et j'ai Biso dit: wuti na États-Unis alors mpe vous êtes tozokende koteya kuna na des Philippines. interlocuteurs Ngabi te que bino bozali j'attendais. bato oyo ngai Et nazalaki c'est ce qui s'est kozela. vraiment passé. Mpe boyebi Nous likambo nini avons fait elekaki, plusieurs montées et biso descentes tobandaki dans komata l'ascenseur kaka na et nous avons ascenseur mpe discuté kokita, ensemble. komata Oui, c'est kokita, mpe possible, le tozalaki temps passe aussi kosolola dans elongo. l'ascenseur. Mais Mpe eza ensuite, ndenge nous wana avons ntango ezalaki réalisé que nous koleka, devrions sortir mpe de biso l'ascenseur tomonaki ete ebongeli na et biso tobima na discuter, parler katikati na ensemble. ascenseur mpe tokende kosolola elongo Pour faire court, mpone tokoka l'un d'eux kosukisa. m'a Moko alobi na interrogé ngai sur Frère boye Branham. eske Nous atuninga avons motuna na brièvement nzela parlé Branham, et cité quelques mpe évangélistes. biso totangaki mwa J'ai beaucoup de bapangi temps sambo à ce mwa sujet, ndambo. Ngai en azalaka na particulier bokebi avec les mingi na Américains. ntina makambo wana, J'ai dit: écoutez, kotalalaka j'ai mingi so assisté naza à na des réunions baaméricain. Ngai où bisi il y bango te, avait ngai un certain nombre azalaki na d'évangélistes, bareunion mingi na oui, biki epai parmi baevangeliste mpe lesquels bazalaki tel, tel, ebele. tel, Wana et atangi mwa William bakombo Branham bato était bazalaki mpe également présent. William J'avais Branham mpe toujours avoir des azalaki cartes wana. avec ces gens. Na Eh bien, bato fo William ozala na Branham, bokebi quand mingi. ce nom a été Ntango prononcé, bango il a bayoki dit: nkombo ya écoute, William Branham je alobi dois ete parler avec yoka, toi. libongi ngai Oui, nasolola j'ai na yo. répondu, c'est pour cela que je suis Ngabi ici. iyo ezali na Voilà ntina ce yango qui ngai s'est passé. nazali Il awa. m'a Mpe dit: alobi ete mon tala nde père a likambo assisté elekaki. aux réunions de Frère Tata na Branham ngai à azalaki Phoenix, na en bareunion nyonso Arizona. tu ndeko Et Branham il akosala nous na a Arizona, rapporté ce que mpe Dieu ye abetelaki faisait lisolo dans ces alobi ete réunions. Je ne makambo l'avais jamais minene eza vu ni kosalama jamais na entendu. réunion wana. C'est ce Ngai qu'il nano m'a dit. namona yango te na bisika mosusu. Yango Mais nde j'ai ye azalaki lu koloba, l'histoire de sa vie et kasi je ngai voudrais en natangaki savoir oyo plus. ezali makomi ya bomoi na ye mpe Et j'ai nalingai nayeba répondu so koleka. avec plaisir. Mpe Il ngai m'a alobi donné, ete wi il na m'a esengo donné sa mingi, réponse. ye Puis apesaki ngai a eyano suivi na une lima. conversation à Mpe laquelle nsima plusieurs autres personnes ont nayokaki participé. bato Et maintenant vient le ebele oyo moment bato qui balobaki m'a na ntina na profondément yango, touché et mpe ému. ekomaki na esika oyo J'ai dit à ce esimbisaki frère: ngai écoutez, motema. Frère Branham Na biso n'était pas ndeko seulement un homme frère Branham à azalaki travers kaka lequel motu te Dieu na nzela accomplissait des ya grands na miracles ye et des moto signes, oyo Nzambe akosala mais makambo minene, un homme kasi azalaki moto avec oyo le message azalaki na divin sango pour moko ce temps. oyo Nzambe apesaki ye mpo na ntango na biso. Et lorsque j'ai dit cela, Wa ntango ngai nalobi je yango me suis boye, souvenu spontanément ngai nakanisi du na 11 juin pwasa 1933, na 11 juin lorsque la 1933 voix ntango mongongo provenant de cette lumière eutaki na pole wana, lumineuse eutaki na likonzo na moto, a fait entendre la voix mpe yango disant: eyokisaki mongongo elobi Jean a ete été lokola envoyé comme Yohane précurseur de la première atindamaki venue de lokola Christ. oyo Tu seras motindami ya liboso envoyé na avec un Kristo, message yo qui otindami na précédera sango la seconde moko venue de Christ. oyo Et ekolanda na lorsque j'ai prononcé boyei ces mibale ya paroles, Yesu. Ntango nalobi ya j'ai liloba saisi oyo, une ngamba moko profonde nasimanaki douleur, na kati na motema na ngai, une très nayokaki mpasi profonde douleur. makasi. Et je me suis demandé: Mpe ngai moko na mitunaki où motuna, nalobi est ete ce message sango wana qui ezali doit wapi précéder la oyo seconde ekomema venue de ete Christ? boyei ya mibale ya Kristo esalama? Qu'en a-t-on fait? Biso osali na sango oyo nini? Et puis vint la question Mpe supplémentaire: nsima motuna mosusu qu'en eyaki, est-il yango des ezali nini branhamistes na baoyo qui sont babranamiste nyonso partis dans toutes les oyo directions bango bakei na banzela na bango sur les ndenge derniers moko coups, na moko na oyo na ye? oui, dont j'avais besoin? Ezalaki na eloko ya Quand suka je na suis ye na retourné dans ma bosenga. chambre, Mpe ntango ngai nazongaki na chambre na ngai, nafukami liboso na Nkolo mpe nabandaki kolela makasi. Mpe nalobaki te, Nkolo, yo otindela biso mosakoli na yo, mosakoli na yo, mpe ye apesi biso liloba na yo. Yango esali sikoyo nini? Liloba yango ekomi nini? Liloba yango ekomi nini? Nayebaki kaka koloba ete, Nkolo, zwa ngai, zwa ngai, zwa biso nyonso. Mpe yo moko simba mosala na yo na nzela na ngolu na yo, sunga biso. Tokosuka te toloba ete Nzambe atindaki moto moko to sango moko, kasi biso tokoka koloba na sembo nyonso, tala sango ngongo yango oyo ebongi na biso tokoka koteya na ntina ete bato bakoka kondima mpe makambo nyonso tozonga na lima liboso te Nkolo aya kozwa biso. Yango epesaki ngai makasi mpe mpona ete ngai nasi nasala makambo, nasi na koma nakoma koma yango na mokanda na yango ezali koya. Nakoma makambo wana mpo na kolakisa oyo ezali na motuya na ntango na biso. Ezali kaka te mpo ete biso tokoka kokumisaka moto moko, tosololaka na ntina na ye, kasi biso ebongo ete tokoka koyeba na nzela ya emoniseli ete tokoka koyeba tala makambo oyo Nzambe alaki biso mpe azali kosala yango sasaipi na kokokisamaka na liloba na ye, mpe oyo nyonso ye alakaki yango ezali kokokisama sasaipi. Boyebi, ezali na batango na bomoi na biso oyo ebongi ete tokoka koleka na komekama mingi. Yango mpe esalaka malamu. Yango ezalaka lolenge moko Nzambe azali kopetola biso. Yango mema biso ma na bozindo makasi na mosala na Nzambe. Ezali kosala ete biso tokoka kotalelaka kaka Nzambe koleka oyo tozali nango lelo oyo. Biso tozali komona ete biso tokoki kosala eloko moko te na biso moko, kasi Nzambe akoki kosala nyonso. Yango esalaki nga malamu. Nalingi koloba te ete Nzambe atindaki sango moko oyo ekomema boyei ya mibale na Kristo. Ka ngai ebongi na ngai namema sango yango. Amen. Bongo ete ngai nazali kokengela na ntina ete libota na Nzambe bakoka koyeba makambo oyo esengami etiama na alima oyo babongisi, oyo nyonso ebongi na biso te ezonga na nzela, ekozala obe ndenge wana. Mpe biso tondimi ete Nkolo akosunga biso na ntina likambo oyo. Biso tozali kaka bato, me ye azali Nzambe, mpe avandi na kiti na ngwende na ye, mpe ye akokokisa nyonso na lolenge moko oyo oyo ya bonzambe. Me ngai natanga lisusu na mokuse na Esaïe 27, Esaïe chapitre 27, na oyo etali nzela na Nkolo. Ekomami awa na Esaïe 26 ete na kobandaka na verset 7. Oyo nzela ya bato na boyengebene ezali nzela oyo ebongisami, banzela na bango ezali sembo. Yo nde ozali kobongisa yango. Mpe na verset 8, ata na nzela ya bosambisi na yo, Nkolo, biso ezali na elikya na biso epai na yo. Mitema na biso ezali kopwanza-pwanza nsima na nkombo na yo mpe na kokumisa nkombo oyo. Bozali komona awa ete eloko moko oyo ezali kotungisa biso mpe oyo tozali komema na kati na biso, na mitema na biso. Mitema na biso ezali kolela na mpona boyembi ya kokumisa nkombo na yo. Tika ete nkombo na yo ekumisama, epetolama, enetolama. Amen. Mpe na verset 9, motema na ngai ezali kosepela no na butu, molimo na ngai mpe ezali koluka yo, wana komona na katikati na ngai mobimba, mpo na ete Wana ntango kosambisana ezali kosimba motima mokili, yeba ete bato nyonso ya mokili bakoyeba oyo ezali sembosembo na yo. Kaka soki nde Nzambe asololi na bango mpe asunga bango, soki ndenge wana te bakoya te. Sasaipi tozali komona nanu kosambisama te, biso tozali komona sasaipi oyo Europe oyo esangani bakombe azali kokende mpo bakoma vraiment na suka na yango na banzela misato. Mpe tokoki koloba yango lisusu kotalelaka na oyo ezali lisakoli ya Biblia, biso tokomi na suka na ntango. Bantango ezali kokende mbangu, mpe biso tokoki kotombola mitu na biso mpo na ete toyebi ete lisiko na biso ekomi pembeni. Bondimela ngai. Nazali koloba yango na kobanga kutu te. Tozali bato oyo toyebi makambo ebele na se oyo. Kolandanaka na emoniseli ya liloba na yo na lisakoli mpe na mosala oyo ya mosakoli, biso tososoli makambo ebele ya minene na makambo oyo ezali komema biso ntango na suka na se ya mokili oyo. Amen. Ebongi na biso tosolola su na bato mosusu mpo na komona omona makanisi na bango ezali wapi. Okomona ete bato wana bayebi eloko moko te makambo nini ezali koleka na ntango na biso. Nzambe azali na nzela moko na libota na ye, ezali kaka na nzela wana biso tolingi kotambola. Tozali kozwa oyo nyonso etikali mpo na ete biso tokoka koyeba ntango nini ekomi na oyo montre oyo na mokili mpe boni boni boyei na yesa biso ekomi pembeni. Kotanga makomi mibale to misato oyo tobendi na mokanda na 2 Timothee chapitre 1 ezali kaka mpo na ngai te tokoka koyoka kaka makambo oyo, kasi ezali mpo na na ngai yango ekoma eloko moko ya bosolo, ete oyo ya kozangaka kondima ya suka elongwa, mpe kondima na biso ezala oyo ezali na bomoi mpe oyo ekangami na liloba na Nzambe, na ntina ete eloko moko te ekoka koningisa biso. Nazali kotanga na 1 Timothée chapitre 1, 2 Timothée chapitre 1 na verset 2, 12 à 14. Mpe wana tokotanga elombe likomi moko ya oyo biso toyebi mpe na kotia yango susu na eloba koyoka na eloba mosusu. 2 Timothée chapitre 1 na verset 12. Ezali nde na ntina na yango ngai nazali koyoka mpasi na ntina makambo oyo, me ngai nazali nango soni te. Na verset 12, mpo na ete nayebi na nzela ya nani ngai nandimeli, mpe ngai nakatami ngenge te ye azali na makasi ya kobatela biloko nyonso oyo epesamelaki ngai tii na ntango wana. Amen. Mpe ekomi eloko susu na verset 13, simba katikati na kondima mpe na bolingo oyo ezali kati na Yesu Kristo, oyo ezali ndenge ya maloba oyo ya bule yo ozwaki katikati na ngai. Na verset 14, batela yango malamu mpona ezali biloko na bule epesameli yo na nzela ya Molimo Mosantu oyo ezali kovanda katikati na biso, oyo ezali na motuya mingi. Bino boyebi emoniseli nyonso ezali kouta epai na Nzambe, ezali kouta na nzela ya Molimo Santu, mpe yango epesameli biso na nzela na Nzambe. Yango ebongi ete ekoka kovanda katikati na biso na nzela ya Molimo Santu, mpe yango ebatelama ezala katikati na biso lokola emoniseli euti epai na Nzambe, mpe yango ekoka kobetama kotia na danga. Nabongi na ngai naloba lisusu te wana aza kobeta sete na oyo etali kotyama ngandanga, mpo bato ebele bazali kososola yango te. Tika ngai nalobela bino na liboso ete Bazali kokanga oyo ezali eloko oyo osi obongisami. Ntango ozali kotia moboko quelque esika moko, oyeba ete eloko moko ya motuya ezali wana. Ata eloko nini ezaki, ebongi ete eloko moko ezala na kati liboso ete yango ekoka kozala na lolenge esengi ete bakoka kotia danga na eloko wana. Makanisi to mipepe ezali oyo ekoki kotia danga te. Kolekaka ete baposa ya bato moto akoki kozala na yango, ebongi ete tozala na koleka na makambo oyo mpe tokosolola yango susu na ntango ezali koya. Nzambe ayebi eloko nini atie kati na biso na nzela ya emoniseli mpe na danga na molimo. Ezali kaka oyo te bato bazali koloba, kasi oyo emonisami biso na nzela liloba, na nzela ya molimo na ye. 2 Timothee chapitre 2 na verset 14. Batela biloko ya bule oyo epesameli yo na nzela ya Molimo Santu oyo evandi kati na bino. Mpe nalingi koloba awa makambo mibale. Moko elobami na bomoko na yango, mpo nete nayebi nandimeli nati. 2 Timothée 1, 2 Timothée chapitre 3, 2 Timothée chapitre 3, na verset 14. 2 Timothée chapitre 3 na verset 14. Kasi yo, yo vanda obe na alima na baoyo nyonso yo oyokolaki, oyo ekomi mpo na yo eloko moko ya solo, moto akoki kobotola te. Mpo na yango ekomi eloko oyo ekangami na yo, moto akoki kolongola yango te. Koyebaka na nzela ya moteyi nini yo oyekoli yango. Amen. Wana kaka te Polo alobi ete ngai nayebi, mpe ayebisi Timote oyo azalaki ndeko aza kotambola na ye katikati na Kristo, koyebaka ete oboyeba na nzela ya na moteyi nini alakisi yo makambo oyo. Yeba ete Nzambe atie katikati na lingomba na ye ba apotre, ba pasteur, bato bazali kole ba enseignant mpe ba evangeliste. Yeba ete oyo azali molakisi babengi enseignant oyo awuti epai na Nzambe. Yeba ete ye azali oyo ya solo. Ye akomi kaka eloko oyo ya solo te mpo na oyo oyo azali kolakisa ye, kasi oyo ezali elakisi na Nzambe ezali solo. Ezali koya te kaka mpo na baoyo oyo Nzambe azali koloba na ntina na yango, kasi yango emonisami kati na bato nyonso na nzela ya Molimo Santu. Eza kaka oyo azali koteya te, kasi oyo azali koteya ye azali na kondima, oyo mpe bazali na koyoka bazali mpe na kondima wana me na nzela ya Molimo Santu. Mpe ngai azali koloba lolenge ndeko Frère Branham na Paul bango bandimaki, mpe nakoki kolobela lolenge moko mpo na etali biso. Biso tozali kobinela ekeko moko te oyo bato basali na bawolo na bango lokola ngombe, balobi ete oyo Nzambe na biso, Nzambe na biso nde afungoli biso makambo oyo. Kasi ebongi na biso tokoka kosangana na bango ata na ndenge moko ya malamu. Biso tozali komona yango na ndenge oyo ekeseni. Oyo Nzambe apesi bato na ye, bato wana mpe bapesi biso yango. Ezalaki mokumba na bango, ezalaki oyo mokumba Nzambe apesaki bango, na ntina ete bango bapesa biso oyo kaka bango bayambaki epai na Nzambe. Mpe molimo moko wana oyo efungoleli bango mayele bakoka koyeba makambo oyo, yango mpe efungoleli biso mayele mpo na tokoka koyeba yango na nzela na ngolu. Nandimi ete nazali kondima na kati na ngai ete ntango nazali komona oyo ezali bonzambe, libatisi, oyo nyonso etaleli Biblia lokola yango elakisi biso na Bible, na bato oyo ya Nzambe, bango nde bakokaki koteya makambo na nzela emoniseli ya Molimo Santu. Ezali kaka monoko moko, Nzambe aza moko, Nkolo moko, libatisi moko, verite be moko, mpo neti yango ewuti na Nzambe oyo moko, mpe ezali kaka na Nzambe moko, mpe nzoto yango moko ezali nzoto na Kristo, mpe nzoto yango ezali kaka na motu moko, mpe motu yango ezali Yesu Kristo ye mei. Amen. Ngai azali kondima ete bolimbisa ngai, nazali kondima ete ezali na malamu tozala bato oyo tozali komikitisa, kasi soki kaka Nzambe nde amonisi biso yango, wana biso tokoki kosepela na ntina na yango. Biso tokoki kozongiselaka Nzambe matondi. Ebongi na biso te tolobaka ntango nyonso iyo iyo. Tozala baoyo oyo bazali kozongiselaki matondi. Nzambe aza na mposa bato oyo bazali kozongisela ye matondi, bazali koyeba makambo nini oyo Nzambe asali katikati na bango. Koyeba ete eloko nini Nzambe apesi yo mpo ozongisela ye matondi. Polo alobi ete ngai nayebi mpe yebaka ete ebongi toyeba. Ezali mpe lolenge moko mpo na biso. Ezali kaka te ezalaki kaka bato nyonso, bato moke na Nzambe nde bayoki yango, biso mpe toyebi yango. Ezali kaka te bango nde basosolaki makambo oyo, biso mpe tososoli yango. Ezali kaka te bango nde bandimaki, me biso mpe tozali kondima lokola likomi elobi. Nzambe azalaki na bato bazalaki kosolola na ntina na ye. Ezali te mpo nete biso tokoka kokumisa bato oyo na Nzambe. Bango bayaki na ntina na yango te. Bango bayaki mpo nete biso toyoka liloba na Nzambe na monoko na biso, mpe biso tozongisa matondi epai na Nzambe. Nalingaki kotanga su likomi moko na sango malamu ya Jean, ya Yohani. Liteya yango elakisi biso nyonso oyo ezali na motuya mpo na bato oyo Nzambe atindi. Kotalelaka Yohani chapitre 7, sango malamu ya Yohani, Jean chapitre 7 à partir ya verset 14, liloba moko ya motuya. Jean 7 14, lokola ekomaki wana fete esi ekomaki na katikati na yango, Yesu amataki kuna na tempelo mpe abandaki koteya. Na verset 15, wana Bayuda bazalaki kokamwa, balobi ete, Ndenge nini ye ayebi makomi wana? Wana ye, ye azwaki ata elakisi moko te. Na verset 16, Yesu azongiseli bango maloba, alobi ete, Mateya na ngai euti epai na ngai te, kasi euti epai ya oyo atindi ngai. Amen. Na verset 17, soki moto alingi kosala mokano na ye, ye akoyeba soki lilakisi wana euti epai na Nzambe to nazali kosolola na ntina na ngai moko. Tokoka kosuka nano na katikati na litangi oyo. Liloba moko ezali kokokisama na ntango na biso oyo, mateya moko oyo bazali kotatola euti epai na Nzambe. Yango eyambami kaka na baoyo Nzambe asala ete bango bakoka kosala mosala na Nzambe, oyo bazali kaka te mpo na bayoka likambo moko mpo babanda kokritike yango, kasi bango bazali koya na motema moko ezali sembo mpo ete bakoka koyoka liloba mpe bakoka koyoka mateya oyo ya solo. Mpe lokola yango elobeli biso awa ete Nkolo alobi, Masakoli na ngai euti epai na ngai te, kasi euti epai na oyo atindi ngai. Polo akokaki koloba likambo moko ndenge wana mpe akomi abe ete oyo ezali sango na malamu ya Kristo, oyo ezali sango malamu na Nzambe. Mpe nsima alobi kotalelaka sango malamu na ngai lokola ete ngai nazali kolakisa yango na mangomba nyonso, masanga nyonso. Oyo sango malamu na Nzambe ezali sango malamu na Yesu ya Nzambe, mpe ezali sango malamu ya baapotre ba nyonso, bantoma nyonso. Ezali sango malamu oyo biso mpe tozali koteya. Na ntina na yango Nzambe alobi, asali ete nyonso tozala na boyokani moko. Yango ezali na motuya mingi na verset 17 na Jean 14. Soki moto alingi asala oyo ezali mokano na ye, kasi oyo azali akoki nano te mpo na kosala mokano na Nzambe, yango ekomonisela ye te. Ata moto asekwi katikati na bakufa mpe aye koteyela yo makambo na Nzambe, bino bokondima ye te. Ezali kaka soki moto amoni ete akoki kotika banzela na ye, ye azali mena amibongisi mpo na akoka kolanda nzela na Nzambe. Nzambe ete akoka kobongisa oyo ezali te mpe alongola baoyo ebukani-bukani lokola likoma elobi. Ezali kaka ntango bato bazali pembeni kouta na mitema na bango mobimba bate basala mokano na Nzambe, mpe wana katikati na bango bakoyeba soki moto oyo awuta Nzambe nde atindi ye, mpe bakoyeba soki batindaki ye na Nzambe mpo nde tokoka koteya mpe tokoka koloba oyo ye azali koloba. Na Jean 7 verset 17, soki moto moko alingi kosala mokano na ye mei, ye akoyeba soki lelakisi euti epai na Nzambe to ngai nazali koloba na ntina na ngai moko. Awa tokoki kotuna mituna oyo bapangisaki sango minene minene na Etats-Unis oyo bazali ko bauti na mosala oyo Frère Branham azalaki kosala. Pourquoi bango bazali kokoba banzela na bango moko? Moko azalaki monene kati na bango ayebisaki ndeko Branham, tika ete natya yo maboko. Ye alingaki kobondela mpo na Frère Branham na ntina ete ye akoka koteya makambo oyo bato bazali kosepela na yango te, kasi ye ateya makambo oyo ekoki kosepelisa bato. Mpe bino boyebi oyo eyano ya ndeko Branham ayebisi ete te, ndeko, soki yo mpo okoki kotika ngai, ngai mpe natya yo maboko, nabondela mpo na yo ete Nzambe asunga yo mpe apesa yo ngolu wana yo mpo okoki kokoka kotya maboko no likolo na ngai. Yango ezalaki nini? Bato oyo ya minene, kasi bango bazalaki babongisami te bakoka kosala mokano na Nzambe. Solo bazali koyemba banzembo, o oh, moto moko monene, moto moko monene, moto moko akokanaki na ye te. Mpo nini bozali kondima te makambo oyo ye ateyaki? Mpo nete bango bazali nanu prete ya kosala mokano na Nzambe. Yango ekokute bango trop cher, reputation na bango, bamilio na bango, misala ebele ebele oyo basali na nzoto. Bango bakoki kosala ata sacrifice moko te. Bandeko balingami, ebongi na biso totonda na esengo na ntina na yango. Nzambe abongisi mitema na biso, ye asali lolenge ete koka biso tokoka kozala bato oyo bamibongisi bakoka kosala mokano na bango. Na ntina na yango, ye nde amonisi biso yango. Amen. Tika ete ndeko oyo ezali nde ya motuna yo, botika botika libela na libela kotelemela oyo ezali kati na bino. Noloba ete Nkolo, loba, ngai nazali pre ya kosala oyo yo ozali koloba na ngai. Na verset 18, na verset 17 ya Jean 7, soki moto moko alingi kosala oyo ezali mokano na ye ya koyeba ete soki lelakiso euti epai na Nzambe to naza koloba na ntina na ngai moko. Na verset 18, oyo azali koloba ntina na ye moko aza koluka lokumu na ye moi, kasi oyo azali koluka nkembo na oyo atindi ye, ye azali oyo na solo, mpe katikati na ye lokuta ezali te. Oyo Nzambe atindi asololaka na ntinda na ye moko te, azali kolakisaka baprograme na yo te ndenge nini ye azali kokanisa, azali koteya, me ye azali koloba na nkombo na Yesu, azali koloba kaka Nzambe asengi ye akoka komema, mpe azali komema oyo okoki kopesa yango libota na Nzambe, mpe ya koluka lokumu moko te. Tokokata na mokuse toyebi ete Nzambe ye azali na bato na se oyo oyo ye moko abongisamaki na ntina ete bavanda na ye libela na libela. Bato oyo na nzela na ye Kristo akufaki na Golgota, na nzela na bango makila ya boyeko ya koyokana esopanaki. Bato bazali kondima lokola likomi elobi. Amen. Baya na Nkolo, batika banzela na bango, balanda banzela na Nzambe, kotalelaka likomi ekobi ete mutu atika banzela na ye mpe alanda Nkolo. Ezali 55 na verset 9. Wana kotalelaka ndenge nini lola ezali mosika na mokili, wana boyebi ete banzela na ngai ezali mosika koleka ya bino, makanisi na ngai ya mosika koleka ya bino. Nzambe alingi ete biso tozala na makanisi na ye mpe tokoka kolanda nzela na ye Na ntina ete tokoka kokoma na oyo etali ye. Nzambe asala biso ngolu na ntina ete koteya oyo ya pole ekoka kosimba kokoma na mabota nyonso, na minoko nyonso, na mabota nyonso, lokola oyo ezali mongongo moko ya makasi ya kelelo ezali koyula. Yango ekokokisama mpo ete Nkolo alobaki yango. Sango malamu oyo na bokonzi na Nzambe. Sango malamu ezali nini? Ezali oyo ezali sango malamu. Ezali makambo ebele ekoki kobengi yango sango malamu. Moto akosala asali ba loterie na ye kuna, alobi ete ngai nazwi mbongo, akoyebisa mosusu. Me oyo ezali makambo wana te. Awa ezali makambo mosusu. Ezali awa sango malamu ya lobiko, sango malamu ewuti epai na Nzambe. Yango ezali liloba oyo ya lobiko, mpe sango ewuti na Nzambe kota na lobiko, sango oyo na Yesu Kristo, oyo sango malamu oyo ezali mobimba. Biso mpe tokoki koteya yango na nzela na ngolu na mabota nyonso, minoko nyonso. Soki ndenge wana te, suka ekokoma te. Suka ekomi pembeni, me nano ekokisami te. Ebongo ete d'abord mokumba ekokisama, nsima Nkolo akoya mpona kozwa na ye elongo oyo ye abengaki ete babima na minoko nyonso, na mabota nyonso, na mangomba nyonso, oyo ye moko abongisaki na mokili mobimba. Awa bandeko na biso bayembaka, bayembi yango, babi ete bawuti na est mpe na ouest, bawuti bisika nyonso, na sidi na nyonso. Nzambe nde akosala yango. Mpe motuna na bosenga na ngai eza kaka moko: bokanisa ngai ete ngai nakutana, nazala kati na mokano na Nzambe, mpe oyo nyonso tunga na kosala ezala na ntina oyo ezali mokano na ye euti na Nzambe. Nasala mokano na ye, kasi ye moko alakisa ngai. Ngai nazali prêt ya kosala oyo nyonso oyo alingi ngai nasala na ye. Nzambe oyo na bomoi, tozongisa matondi, lokumu, mpe tokonetola ye mpo na nyonso, na nkombo na Yesu, amen. Totelema mpe tozongisa nkembo na Nzambe. Nzambe moyengebeni, yo ozali kati na biso. Nazongisa yo matondi na ntina na yango. Yo osololi na biso. Ata ngai natelemi awa, naza vraiment nzoto elembi ngai, kasi toyebi ete liloba na yo yango ezali nguya moko euti epai na Nzambe. Alleluya! Nzambe moyengebeni, yo osalaki ete bato bazalaki mosika bakoka kokotuma pembeni na yo. Alleluya! Tika ete bato bakoka kobelema pembeni na yo, Nzambe, bazala kati na yo mpe ozala kati na bango. Nzambe molingabi, biso tondimi yo mpe na liloba no mobimba, na mitema na biso mobimba, na elimo na biso mobimba mpe molimo na biso mobimba. Soki tokoki yango, biso tokofukama na matambe na yo, biso tokolela, mpe biso tokotika ete bapinzoli ya masimbi ya miso na biso ekoka kokita, mpo ete biso topesa lokumu. Nkolo moyengebeni, okumisama libela na libela mpona bolingo oyo olakisi biso, oyo olakisi biso na nzela ya pasi na yo mpe kufa na yo, mpona ezali te na nzela ya makambo nini, kasi na nzela ya kufa na yo na ekulusu, ete baoyo bazalaki mosika na yo, bango bapusani pembeni na yo. Amen. Mpona ete Nzambe azalaki kati na Kristo mpe azongisi mokili na ye moko. Nzambe moyengebeni, yo ozali Nzambe na biso. Biso mpe tozongiseli yo matondi na ntina ete olakisi biso nzela na yo, nzela oyo ya Nzambe, oyo ezali ko pole ezali koya, koyaka, koya ti na katikati na ntango ete oyo pole na mokili ekomata mpe oyo moi ya bosembo ebima. Tozali konetola yo mpe kokumisa yo, Nkolo, mpona opesi biso motema oyo ezali. pene ya kosala mosala na yo. Yo ndima mpe ya koyamba oyo ezali mateya na yo. Nkolo, yo okoki kolobela biso mpe tolingi koyoka yo, mpe biso lisepelaka na koyoka yo. Aleluya! Lokumu, masanzoli, konetolama na yo, Nzambe oyo azali na bomoi, Nzambe na Abraham, d'Isaac mpe na Yakob. Ya solo, yo ozali Nzambe na bakufi te, kasi Nzambe na bomoi. Biso tosangani awa liboso ya elongi na yo mpo na kozongisela yo ngolu. Biso sasaipi tozali kozongisela yo bato nyonso batomboli maboko na bango. Nzambe, yo oyebi baposa na bango, yo oyebi oyo ezali koleka katikati na bango. Nkolo, ezala katikati na nzoto na bango, na kati na elimo na bango, ta na molimo na bango. Nkolo, yo ozali mpo na biso nyonso. Salela bango malamu kokoka na ngolu na yo, kotalelaka bilaka na yo. Tozali mpe na bosenga moko mpo na biso nyonso. Tozosenga yo na Nzambe na nguya nyonso ete yo okokisa minoko nyonso te, mabota nyonso te, bikolo nyonso te, kasi yo koka kokota na mitema na ya banzambi nzambi nzambi nyonso, mangomba nyonso. Yo koka kosala bango ngolu ete mopanga na yo vraiment ekɔta makasi lokola ezalaki te, nano esalama te na mokili liboso te. Nkolo Nzambe na ngai, ekuke na yo ya ekangama ete kosambisama na Nzambe kwa kokwea na se oyo. Nzambe molingami, fungola bikuke nyonso oyo ya molimo. Amen. O Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, biso ozali kobondela na ntina na yango. Sala eloko moko oyo nano esalama na se oyo te. Ningisa lola mpe se lokola yo moko olakaki yango. Elobaki na ntango wana, ngai na koningisa, ekozala kaka mabele te, même mpe lola mpe se ekoningana. Aleluya! Biso ozali kobika na ntango yango. Yo opesi biso sango na yo oyo ewuti epai na yo, Nzambe, sango malamu na Nzambe ya lobiko, liteya oyo biso senge te. Biso tozongisela matondi, mpe biso tozali oyo tokoki kosala mokano na yo. Olakisa biso nzela ya mokano na yo, mpe sunga biso tokoka kowumela na katikati oyo ezali mokano na biso te, kasi biso tokoka te kovunda kovanda katikati kaka na baposa, mais tokoka kosala. Merci, Nkolo, mpona bandeko ebele oyo bauta na Philippine. Nzambe moyengami, mpe baoyo nyonso bandeko moins 20 bazali kosalela yo, baoyo yo moko obengi mpe opesi bango ngolu na yo. Moninga beni, mobikisi na biso, tika tosala ngolu na yo bisika pai nyonso, malomba minoko ezali ya ndenge na ndenge. Nkolo, kosala kokisa mokano na yo. Mpe merci mpona mosala oyo na Nzambe oyo tosali na pokwa oyo, mpo eleki na kimia mpe esali ete biso tokoka koloba makambo ebele oyo ezali malamu. Lokumu mpe masanzoli ezonga epai na yo, Nkolo Nzambe na nguya nyonso, na nkombo na Yesu Kristo, Nkolo na biso. Amen, amen.